Ma mission TV, le miroir du monde. Toujours en économie politique, ça a toujours une impression habillée. Ce n'est pas mauvais en soi. Mais impression habillée, vous n'avez pas dans les mauvais sens. Na rumeur parce que na confirmer non parce que ce sont des rumeurs. Mais passation à pouvoir, on peut la célébrer, il faut seulement qu'on célèbre on a une impression habillée. Billet 10 000 francs. Là en tout cas ndeko bazana nini moko ya bazana intention moko ma be vis-à-vis na ba congolais. En tout cas biso ba congolais to kondimelo ko na ta mokolo moko te. Toza ko yoka kandeza ko circuler ba information papa o non ba présenter qui bien na conseil des ministres un bien coupé ya une coupure à 10 000 francs congolais. Ko ça 10 000 francs congolais dans le problème te. Les problèmes ezali pourquoi ko tia effigie ya bato. Et pourquoi non ko bimisa billet 10 000 francs? Pourquoi? Bon, Mickey Zali, 50 francs, 100 francs. 10 000 francs d'abord. 10 000 francs dans la circulation, 5 000 francs dans la circulation, bien que pirate, mais 20 000 francs dans la circulation. Pourquoi qu'on imprime billet à 10 000 francs à Sika? Pourquoi qu'on tient effigie à Batunde comme Martin? Président sortant, na président entrant, Bosangani, Bozo sa bakolade nabino, Bozo ko se chichoter na matoyi, Bozo boto nambon. Faut pas se moquer des gens. Bilemba que zebe mona na bambongo to liaka za bilonga bani ba pêcher à moboto yeba tate ba kota ba wagenya kuna c'est ça. Ba symbole ya mboka na biso ezo pesa valeur na mboka. Na oki ba combattant ba se défendre. Non maman Denis bolo bambongo te mbongo ba bato na misé. Mais soki ba kota na misé. Boni boko ko sala ba fiche te. Boko ko sala ba panneau te. Il y a passation à pouvoir en soit disait le cas le 24 janvier botta na misé pour batba mona. To boya katanga Mobutu biye daka na mbono mona ka suka na ngo suka ka wapi. Et maman Mobutu na shit. Depuis na to zoka mikano ke mongo bana kozala imprimer seulement ba efina ba na bilembo ya mboka. Nous sommes majorité par rapport à vous. Donc soto bino to teme loko moni déjà bobani ko banga bino moko non et ko leka la méditation. Voyons voir so il réellement le 24 ans ko leka la méditation. Voyons voir. C'est comme si vous avez le coup la bandoki, botier le comment vous tenter population la bani na population la personne de combattre ba limsa na finga bangote la population est tellement dupe. Avant toute chose d'abord na ko sepelanga na to rendre une fusque une minute de silence en mémoire ba compatriotes comme ça na beni ba kokufa. Ne serait-ce une minute de silence. Je me souviens ils en a époque moko Mobutu asaka appel na ba troupe étrangère. Justement par rapport à un secrétaire est s'il faut que je fasse le pacte avec les diables, je vais le faire pour que la paix règne dans mon pays. Mobutu avait dit ça. Et il avait concrétisé parce que tout le monde a basima ba mikolo, ba troupe bayaka, pe kimi ekota ki na katamboka est. Ben comme le col la charcuterie et comme le col la comme le col la abattoir. Et comme le col abattoir, bola mukana tongo batide no ba image. Bakataki motuki ngani mutu bola mukana tongo batini ba image o bakataki mona moko loboko bokola muka batini ba image o basasaki mutu lokola nyama les na réseaux sociaux il y a mona moko je crois 6 ans amemi leki na mokongo nebite so bomona na bate so ba kondi ba mona ka ba image wana mama na ya kufi mona 6 ans comme mbala moko responsable comme parent image moko sikila ki tout récemment mona moko ya bébé babomi mama na ye Martin batiki mwana azaki na bazo mela mabele mwana oki posa libela mama akiko mela libela maman akufi parce que ben ici il faut to compter ba mort bazana Martin c'est déjà plus de 5 000 morts ba ote ko brandi biso ba photo mikolo leki et ça lenga même chair de poule nabi déjà 5 000 morts faut titer pour to mona bato bazona bango ba grade moko fantaisiste okomona un général d'armée ya phare dessin de commander na bakwa babara zomela na bakwa baba na baujana na bakwa baba zomela ne aza même ko langwa n'était sous bozo kango bango ne ba comme ce ko raviter ba diverser parce que côté batali ko nzala moyete gouvernement to tina bloko ko lete gouvernement to futa bango te il y a pas de motivation ba comme na ba ko se rallier na kamba ya na kamba diversaire o baza peut-être na force na surtout na cadre comme na ba rebellis. Quand ba rebelle on a ba te nana a ravita ka bango na lokola ba kondina bino ba boaki bino ba tiki bino bon meka ko se prendre en charge d'abord bino moko en attendant solution tie ko zama na niveau ya gouvernement ba pays limitrophe na biso ou ba dans la carte ya complicité wana avec la communauté internationale y compris ba dirigeants mboka baza ko s'enrichir. Ma mission TV, le miroir du monde.
Mbote na bandeko nyonso bolandaka ma mission TV chaîne à référence. Merci vraiment na confiance nyonso bomesana kopesa biso. Babo nane na bino nyonso pour na 2020 surtout tozoko taper année déjà esika nzambe akopambola biso tout tokota 2020 na kimia nyonso. Alors Lelo Martin Engi vitesse affiché naza toujours na mama Denise Villa. Na sir botal rabiso kombo mesano tolobaki avant tokota 2020 toko tindika pe momoko boyeba vraiment réalité et puis ya masolo o toko sola lelo na ma mission TV ensemble na mama Denise. Mbote mama Denise. Mbote non ndeko Martin. Boni santé. Santé za kimia na ngolo nzambe sengo mingi ya kozwa micro à la veille à Noël toza kozwa micro na pasi po kosozwa koleka tando ekesenga kozala mo esengo mais tokozana esengo boni bato bazali impayé boni banda kozana banzala boni bampiaka boni ba système na bango nyonso ya ba finance ba bloquer yango donc mboka eza kokende de pire en pire na ndenge ya mabe mais quand même toko souhaiter bato malgré ça ba joyeux Noël poza fête ya bana mbotama Jésus bonne année na ba oyo nyonso balanda biso na ba diaspora libanda ya mboka na ba Congolais pe lokola oyo bazwaka lolendo pe ndingisa ya kolanda ma mission TV po landa makasi na nzela ya mwana mboka Martin Engi. En tout cas na souhaiter bino nyonso ba bonne fête ba joyeux Noël ba meilleurs vœux nzambe ya kosala avec quand neto lobaka ensemble tokolonga le peuple gagne toujours. Alors merci Nancy Bouti ko mama Denise ndenge vraiment alobi na mawanyo sopo na makambo ozoleka na kati mboka na biso. Alors lelo to so la ba point moko pour Nancy boko mela pe biso ba question msusu boko tuna mbala sima émission msusu to sana mama Denise to ko pesa epe ba question na po ayano la biso nyoso to. Alors mama Denise tokota na mozindo ya maso na biso po tokosola vraiment pour to clairci batou. Alors lelo lisolo ya beni oyo tamsu tozomona bazo négliger yango ezokoma grave mbala nyonso bandeko bazolela po tant tozolo ba Congo ezaka Kinshasa te pour surtout na Kinshasa tozomona bato déjà bazo préparer misu pour ba fêter ba fête na ba Noël ba bonne année mais bandeko ya beni en tout cas pas na mawa na ligne juste oyanola na bandeko tout bazotala. Oui ndeko Martin, merci beaucoup. Avant toute chose d'abord na ko sepelanga no to rendre une fusque une minute de silence en mémoire ba compatriotes no so na beni ba kokufa. Ne serait-ce une minute de silence. Merci. Ezalaka mawa mingi ya koyoka ndeko na yo atako bo famille mon côté oyoki lelo ba bomi ndeko na yo le ba bomi ndeko na yo le ba bomi boye ça fait très mal quand de tout koloba likambo ya beni ou est ya mboka ça ne date pas d'aujourd'hui ndeko matin, ça date de longtemps, voire même depuis avant chute ya Mobutu parti à est d'aka toujours menacé. Je me souviens ils en a époque moko bo Mobutu a sa appel na ba troupes étrangères justement par rapport à l'insécurité à est qui s'il faut que je fasse le pacte avec les diables je vais le faire pour que la paix règne dans mon pays. Mobutu avait dit ça et il avait concrétisé parce que tout le monde a basima ba mikolo ba troupe bayaka pe kimi ekota ki na kata mboka est oya lelo toza ko comprendre était toujours tous les jours toujours ba guerre tous les jours tantôt nord Kivu tantôt sud Kivu tantôt Beni mikolo za ko toka na Beni za ko toka de comment ça me fait mal mais naza na solution ko pesa te parce que naza ko diriger mboka te naza na parole ko lobate soki ezaka na nzela ya micro ya ko belela ba konzi ya mboka ba yoka mawa population aza ko kufa ba yoka mawa pe ya biso ba oyo toza ko matisa mongongo na bo baza ko zanga ko loba ba yoka ta biso pe zali pasi Beni comme lokola charcuterie et comme lokola excusez comme lokola abattoir et comme lokola abattoir bokola mukana tongo batinde bino ba image bakataki motuki ngani mutu bokola mukana tongo batindi ba image o bakataki mona moko loboko bokola mukaba batindi ba image o basasaki mutu lokola nyama. Papa, ça fait très mal. Il y a même des images tout récemment elles ont circulé dans les réseaux sociaux. Il y a moi je crois à 6 ans à me mille qui n'est dans mon Congo. N'habite sous bomona n'habite sous ba kondi ba mona ba image wana
maman na ya kufi mwana 6 ans comme mbala moko responsable comme parent. Image moko sikila ki tout récemment mwana moko ya bébé babomi maman na ye. Martin batiki mwana azaki na bazo mela mabele. Mwana oki posa libela maman akiko mela libela maman akufi. Tozoka Martin maman akufi mwana akiko mela libela oka nzala. Ce sont des images poignantes que ça se passe. Tant que nous avons persister, alors que nous sommes dirigés par nos décideurs du pays, je me pose la question 1001 fois. Bazako sala nini? Parce que on a vu par le baki que non, il donnera de sa vie pour que la paix reste par la paix reine où à l'est. Aussitôt il même jouant de discours à campagne, je mettrai ma base à l'est du pays. Où en sommes-nous aujourd'hui? Ta population est en train de mourir au jour le jour. C'était le moment. Parce que Beni, s'il faut tout compter, mort, c'est déjà plus de 5000 morts. Plus de 5000 morts. Photo et c'est la même chair de poule. Déjà 5000 morts. Mais alors que bozali na ba konzamboka bazali mboka ezali teke o mboka ezali kola nini ba o baza ko dirigeango bazali ba ki ekosi la ba kolandela makambo mais tozo comprendre te ba kolandela makambo ndeko Martin na bote mais bato nyonso bakufi wana au moins que ba famille na ba sali perte donc yo kolandela makambo est-ce que kozok bato bakufi kozong sa bona ba famille na bango il y a des orphelins qui sont restés est-ce que le gouvernement kozo ba orphelin en charge c'est ça le problème. Ce qui peut relancer la Makambo, dans le bango toujours de côté relancer la Makambo, parce que nous sommes un pays potentiellement riche. Le Congo, la RD Congo, nous avons une armée forte, to benga ka FARDC et le Kamaka. Ils ont mon anaté, ils ont mon. FARDC wana mosala nini baza ko sala. Faut tité pour to mona bato bazo na bango ba grade moko fantaisiste, o mona un général d'armée, ya FARDC de Martin na bakwa babara zomela, na bakwa baba na ba ujana, na bakwa baba zomela azako même ko langwa. Ok, ce n'est pas ça le rôle des militaires. Surtout à FARDC. Rôle à FARDC, la police c'est pour sécuriser. Mais FARDC c'est pour combattre contre quoi? Contre les ennemis. Et sauvegarder l'intérêt de la nation. C'est ça le rôle à FARDC. Est-ce que les soldats bafuta marabien na mboka? Les soldats bafuta marabien pas, c'est aussi l'un des problèmes. Hein? Où ça ko ça là c'est que makambwana kuna esimbate parce que pour que basoba que doivent aussi être motivés, ils doivent aussi être armés logistiquement. Faut pas la armée, il faut pas la matériel qui permettre bango en arrivant même sur place comment ba ça pour que ba réclamer ne serait-ce que ba adversaire mais ba militaire au batindi kuna soit disant ils sont incapables. Nous allons temer l'équipe ba comme beaucoup de ravitailler ba adversaire. N'importe ce bozo kango bango ne ba comme ce ko ravitailler ba adversaire parce que côté batali ko nous allons moyen te gouvernement to tina bloc ko liete gouvernement to futa bango te il y a pas de motivation ba comme ne ba ko se rallier na kamba ya na kamba adversaire oh baza peut-être na force na surtout na cadre adversaire comme na ba rebelle quand ba rebelle on a ba te nana a ravitailler ka bango nana soutenir bango de combattre entre nous quand même soit dit l'RD Congo a un numéro 1 un président de la République qui doit censé connaître pour que le Koda ko persister. Alors, et le Koda ko persister et que tout le monde en réaction les chefs na bangote ils sont complices. Donc peuple congolais bana ya beni kaka ndebo bandi ko zwa courage ya ko s'auto prendre en charge bon moni bimo ba rebelle wana bo s'occuper na bango en tout cas le Congo na senga bino bo continuer ko sala jusque là ngwana coup de chapeau na bino c'est malheureux et ça li passer c'est douloureux ya ko mona baninga bazokende mais le ko ya ba continue bino ba boaki bino ba tiki bino bon mais kako s'auto prendre en charge d'abord bino moko en attendant solution tie ko zwama na niveau ya gouvernement yango et si la raté ezalaka pona bintérêt ya bato moko il faut bitumbe bundamaka pour ba profiter na kati mboko bendengelo bien bato moko boy baza atana Kinshasa baza na sima makambo no bendengelo na lobby ba continue biso bazali complice tant na lobby complice faut déjà comprendre non c'est-à-dire il y a deux pays les pays voisins ba pays limitrophes na biso ou dans la carte complicité wana avec la communauté internationale y compris ba dirigeants mboka baza ko s'enrichir d'une manière illicite dans la richesse ya mboka ya Beni ou dans la richesse ya est ya Congo donc bangono so bazali na carte complicité wana parce que ceux qui bazali na carte complicité wana te de Martin ba ko zo ba disposition
ba kozo ba disposition à ma casse de force c'est que bitumba wana be ba rebelle ba bouter bango dehors mais le quoi baza kokoko c'est que na bango mo baza na kati eloko wana. Alors merci maman Denis Nassir, message pe komeli pas ba konzi na biso et komeli ba konzi à la police pour na ba soda pe ya mboka na biso. Donc mboka na biso il faut toujours pe ekota po makambongo et komo lekela batu. Donc alors maman Denis tokoko taper lisusu na moi lombangu na ba question oyo vraiment ezoyinda mikolo ba bili kambu ya 10 000 francs congolais. 10 000 francs congolais, tozoyoka déjà, tout bazobanga déjà na kati ya mboka oyo, balobi balingi biye wana te. Na ebité ceux qui occupé déjà makambango, o bache elongi ya président de la République et puis na ex-président oyo auti kobima na autotika kibokonzi. Ndeko Martin ko sala ba imprimer des valeurs na mboka za na mabete. Beaucoup que ça imprimer des valeurs surtout ceux qui m'boke za mikolo wana na situation économique et combien un peu passe bah ça a toujours recours toujours en économie politique bah ça a toujours recours na ba impression habillée. Ce n'est pas mauvais en soi mais impression habillée on n'a pas dans les mauvais sens ndenge tozoyoka na ba rumeur parce que na ko confirmer non parce que ce sont des rumeurs pour juste que na monde peut bien ngoté toza ko yoka quand déjà ko circuler ba information papa ou non ba présenter qui bien na conseil des ministres un bien coupé une coupure à 10 000 francs congolais. Quand ça a 10 000 francs congolais, dans le problème, les problèmes est ali pourquoi Kota effigie à Batou. C'est là où les bas blessent. Pourquoi Kota effigie à Batou Ndeko Martin? Président sortant, na président entrant, bo sangani, bozo sa bakolade na bino, bozo ko se chichoter na matoyi, bozo boto na mbong. Faut pas se moquer des gens. Non qui ba combattant ba se défendre. Non maman Denis bon ba bongo te, bongo ba bato na misé. Mais ceux qui vont être misé. Boni beaucoup ko sala ba fiche té. Beaucoup ko sala ba panneau té. Il y a passation à pouvoir on soit disait le cas le 24 janvier, botin na misé pour battre mona. Beaucoup ko même ba photo. Il y a événement le cas le 24 est passé, ndenge basaka passation à pouvoir, botin on a misé comme ça et ko servir ba jeunesse ko ya lobi ba mona que oui, il y a quand même pour une fois au Congo parce que pouvoir ça un certain le 24 janvier na moto songo la bimaki na moto songo la kotaki. Là ça aurait être mieux. Mais passation à pouvoir, on peut le célébrer, il faut seulement qu'on célèbre, on a une impression à billet 10 000 francs. Là, en tout cas, ndeko bazana nini moko ya bazana intention moko ma vis-à-vis na ba congolais. En tout cas, biso ba congolais to kondimelo ko na ta mokolo moko te. Billet mbongo za nelongi ya moto. To boya ka tanga mobutu billet za kana mbono mona ka suka nango suka ka wapi. Et même Mobutu na shit depuis notre zoaka mikano ke mongo bana kozala imprimer seulement ba efina ba na bilembo ya mboka mboka zebe mona na bambongo to lieke za bilonga ba ni ba péché ya moboto yeba tate ba kota ba wagenya kuna c'est ça ba symbole ya mboka na biso ezo pesa valeur na mboka. Pourquoi kota bilongi ya bato? Pourquoi? Et pourquoi non ko bimisa billet 10 000 francs? Pourquoi? Parce que bon Mickey Zali 50 francs, 100 francs, 10 000 francs d'abord, 10 000 francs dans la circulation, 5 000 francs dans la circulation, bien que pirata yango, mais 20 000 francs dans la circulation. Pourquoi qu'on imprimer billet à 10 000 francs à Sika? Ils sont mal intentionnés. Bah imprimer les billets à 100 francs. Bah imprimer les billets à 50 francs, ils allaient passer sur les marchés. Tous ça peut besoin de mbongo ma bende zonga na Congo. Moi je viens d'être en loin de commenter na ebisakio. Ma biloko mikemike na ba marché so ma bambonga ma bende ba bengo ba mweda. Bambonga ma bende so za besoin so ba jus, on a besoin so ba sucre, on a besoin so ma lait, on a besoin so meloko mikemike. C'est so bambonga métal on est au service population. Qu'on nous imprime ça, c'est ça qu'on a besoin. Tout ça besoin de petite coupure. Bambonga la ko imprimer biso ba 10 000, bo su bilonga na bino bo keba. Bo za plus spécial qu'on est plus de 80 millions de Congolais. Nous sommes majorité par rapport à vous. Donc, si on a déjà, non, et qu'on est à la méditation. Voyons voir, soyez réellement le 24 ans, on est à la méditation. Voyons voir. C'est comme si vous avez le coup à Bandoki, vous tentez, population sur population, la population de combattre, la population est tellement dupe, la population est tellement distraite, la population est tellement, je ne sais pas, la population est en train de somnoler. Tout un jour mboka o loko la blague. La population trop massacrée. Mboka o loko la blague et kei loko la jeune. Est-ce que bande ko nanga ba jeune? Est-ce que boza ko réaliser valeur mboka na biso?
nga lokola nga na botama na Congo, je suis congolaise, na kokufa congolaise, ata na ke mboka poto na kochena nationalité na oza toujours congolaise. Donc Congo za mboka na nga mboka bakoko na nga. Soki semaine to bunda pona mboka na biso. Tout ce monde partout ailleurs za ko salama, pourquoi pas chez nous? On nous distrait seulement ba église. Boko kene ko kotaka ba retraite na boyo to sambela biso non mais quand même l'église ko komi ko le 4 réglementation pe ça to ko ataka pe ndeko gouverneur Jantini Ngobila. Pourquoi comme on a venu moko 10 églises 20 églises? Pourquoi ma tapage ma nuisance sonore? Pourquoi comme on a une grande avenue to kotanga ta ba 100 terrasses? Est-ce que réglementation de l'eau qu'on est alité? Bon mais quand réglementer l'eau qu'on a, c'est ce qui distrait la population congolaise. Avant tant qu'on boto la mboka na maboko ya bapayate. Alors que ceux qui nous dirigent sont complices, sont aussi complices. La seule solution c'est nous. La seule solution c'est moi et vous. Tout ça on a main dans la main. Dès qu'on te ressent qu'un jour tu boto la Congo na biso. Pensez-vous que ce que ça la manifestation na Congo to ça combien de ah on a na Kinshasa. Tout ça plus de 6 millions na Kinshasa. Prenons comme exemple que 6 millions de Congolais ba bima na ville à Kinshasa. De comment on vendre. Ce qu'on joue maintenant 80 millions d'habitants à Congo Mobimba sur toute l'étendue. To bima to ça mo boulou. Yo quand il régime ko vanda, c'est parce que la population jusque là ne se prend même pas conscience nanute. Yangwana etali bango, on s'en fout. Basala te. Mais tant que le basa te totala lelo, bon à venir à bana biso. Musuba lobi 10 000 francs na yango tam musuba ko futa batu na fin de l'année au na décembre pour ba fêter tozoe ba kutu soki fête yango batu ba chango rati lelo na mité. De Martin, je ne suis pas sûr que ba ko futa pourtant on ba bongo zo provoquer. Tika ko provoquer biso. Tika ko provoquer ngai po yo poza congolais, tika ko provoquer mbongo wana soki bimi to ko démonétiser yango to laksa bon que nous 80 millions de Congolais tout ça plus fort que bango mi balé parce que bango baza minoritaire biso to zebele donc le ko na bon mekango li sousouté parce que bon mon kolo mususu boko sutuka bon mona kande bo finga biso na les Congolais sont des fainéants boko sutuka mo comme supenda que non ba mot d'autre pesa mi pas to kuta pe na nzela que non to botel même pouvoir zone maboko a peuple. Attention, les peuples gagnent toujours. Donc la population a koloba ata ko avertir botike lokwana lelo bango ba lobi budget il y a 6 millions de dollars pour célébrer l'an 1 si tous les comme 6 millions l'an 1 alternance ta bango de Martin. Est-ce que ba travail baza payé? Les travailleurs sont impayés. Mais quand on parcourir sillonner presque dans toutes les entreprises il y a Congo et RD Congo presque baza impayé. Na bito so yoki message mo ko circuler na ba voix des ondes que non semaine prochaine régie des eaux habite aux anama été. Oui mais pourquoi? Parce que la régie des eaux est impayée. Baza ko futa maté. Alors on a kandala comme bango babi bango pe baza ba parents. Alors le quoi bada na secteur ya mai ba pesa ka mai l'eau c'est la vie yebi. Imagine toi maintenant régie des eaux tomboka akata ba to mai. Ba okata mai. Ngana kufa bana nga ba kufa to sokolate to liate to melatite to sala ba besoin de biso parce que mai za ka besoin premier nécessaire ba kata nde bango mai. Lokola bango nde baza ko linga ko boma ba famille ya bato bango ba kontuana ba kata ba député mai ba kata ba ministre mai sika bazalaka ba kata président de la République mai comme ça y est ba souffrance ni population za ko endurer. Il y a des familles qui sont à l'abri hein, il y a des familles qui sont à l'abri victimes d'inondation dans la ville de Kinshasa. Qu'est-ce que la population pense par rapport à eux? Les faits sont là, non? Mais la population dit quoi par rapport à sinistré na biso? Distrait biso 6 millions de dollars, c'est beaucoup d'argent, ça peut nous aider. Ça peut aider. Tu sais qu'il y a beaucoup de terrains à l'école, toujours parce que moi maîtrise beaucoup de terrains à l'école à l'État comme spoiler les citoyens privés. Que l'État récupère ton école l'année prochaine, tous les salle comme il y a 100 élèves par salle, 80 élèves par salle. Mais si on récupère les terrains à l'État, il y a le ministère de l'Éducation, botongi l'école. Année prochaine, na voie normale. Ce qui est 6 millions de francs congolais, on a qui action sociale. Nous n'avons pas besoin d'action sociale. Tout le monde a mis ça, ça, malambon, voilà, bino bongabo décaissé. Tout le monde a mis ça là. Tout le monde a par exemple réhabilité l'hôpital, par exemple. Hôpital Ngalema ba réhabilité ango, ba doter on a ba kisimoko, ba réhabilité mamayemo, ba réhabilité l'hôpital il y a l'état na Congo ezebelé. Ba meka ko aider biso na sens wana.
Dans nos hôpitaux, il n'y a pas de médicaments. Basomba ta ba médicaments, ba tata na hôpitaux, juste au qu'un hôpital au moment de commenter, mutu muso zenga ta serenga pa mwe kutana 100 fois sur 200 fois. Serenga pa ba tia tongezate. Basomba ta ba serenga na mbongo wana oui, quand vous parlez des actions sociales, achetez des fusques de seringues, distribuer dans des hôpitaux, achetez des médicaments, des fusques ba Doliprane, des fusques ba Novalgine. Bon tiens on a hôpitaux, population profiter nango. Ngana uti na ngolande de commenter. Na yoki nangola kuna bopito na bango ya l'état ozolanda na bi privé te bopito non so ya l'état public les soins médicaux ezaka gratuits ba soins médicaux ezako fele ko keno na hôpital ya l'état kuna te ko non ba le banayo avant ba simbo pesa autant non babi ape kalate makambango yango nazo ba ke non ce qui déjà ba mboko lokola Angola ba un pays post conflit ba comment déjà na niveau na et ça date pas d'aujourd'hui c'est depuis longtemps. C'est depuis longtemps bango za automatique école ya l'état au fele hôpital au fele to lingi pe biso awa eloko wana ekoma ekozala bénéfice pour la population et ekozala salaire la population fait yango wana parce que bango likolo bazo so bambongo baza ko yiba ba ko détourner bazo sa ba pillage bazo ko renflouer ba compte na bango na banque na libanda mboka baza ko tangisa bana bango na libanda mboka baza ko tonga banda ko libanda mboka et nous sommes en train de croupir ici. Mais quand même, d'autres avantages pour que la population soit meilleure que c'est là. Vous savez, nous avons toujours pour que le Congo soit développé à la volonté à Congolais. Si nos dirigeants ont la volonté de pouvoir développer notre pays, en tout cas, c'est possible. Ils ont une mauvaise foi entre nous. Franchement, mauvaise foi vous n'avez pas l'humanisme na kata mino ezalité boko sa biso na kata ba parti politique na bino bozana mawa congolais bozana mawa ndeko no congolais bozana mawa batote bozo ko tala intérêt na bino intérêt maboto ne pe ba poche na bino eza mawa mais mokolo congolais ko telema oyeba ndeko mata avant l'indépendance. Moi je n'étais pas encore né hein, mais mes parents m'ont dit Denis jour indépendance bato babimana baba ba yeba place ba utate ozoka bato babimana nzema malobi Denis na bato bakufa babimana nzela il y avait un monde fou. Il y aurait un jour population côté le mabonga que non on en a ras le bol. Maintenant nous allons nous décider sur boboma biso ezala mokolo tôt ou tard parce qu'on dit toujours les peuples gagnent toujours to ko gagnaka toujours bino bon saka na biso. Pour le bino bozana armée bon ça rapport bozana sécurité bon ça rapport moni biso toza faible bon ça rapport moni botolisi ba bana ba balabala bon ça na peuple congolais o bozo benga za naïve bon ça na peuple congolais pour botolisi ba église na ba avenue bon ça na peuple congolais mais il y aura un jour dans le bango toujours boko suduka que non nanya ngwatindi bato wana parce que ce qui s'est passé dans des pays d'Afrique dans les pays d'Arabe, ce sont des pays d'Afrique, non? Bah, mon appel trop, c'est trop type un jour, bah, télémaka. Biso un jour, télémaka. Bon, continuez qu'on badiner. Bon, mon abat, bah, zobana bino. Bon, mon a biso, bino, nebo, l'équipe, biso, na mayele. Bino, nebo, zali plus spécial que 80 millions de Congolais. C'est bon pour vous. Alors, maman Denis, Nancy Batou, Bayo qui peut message au PC Bango. Alors, merci maman Denis, to comme na souk émission na biso, na habité message no ko pesa pour na bande kotou, ndenge pe ba décembre bango bazali ko fêter partout dans le monde, oyo lelo batalio. Pour le gouvernement d'abord, vous aurez remarqué il y a des impayements. Les impayements est dit dans dépassement budgétaire. Au moins wapi dépassement budgétaire ça mana mboka et que bateau bazala kaka la merci à moto moko suite à ba voyage naïe. Quand le président de la République voyage na suite à combien de personnes simanaye bango ne basali que dépassement budgétaire et ça la ma mais on a caisse à l'état na trésor public il y a rien. Vous pouvez imaginer même na ba cabinet ba ministre même frais de fonctionnement exacté pour faire fonctionner les ministères mais ndeko c'est une honte. De Kofati soit à Congolais, a quand même, à peine à Mabata, il y a place ni à outil. Toujours côté 2020, c'est vrai, il y a des exécutions à budget en janvier, mais que les exécutions à budget 2020, donc on l'a dit, ça la loupe. Donc on l'a dit, de commenter pour que bloc se répète. Nous tous, nous sommes des parents. Nous avons des enfants. L'autre, ça déjà sur les 20, n'a habité ban les 25, il n'a habité de commenter. Si nous avons habité ban, n'a pas lianini, ban n'a pas latani parce que ba papa baza ba impayé ti lelo position zo ba la test que ba zambongo lundi ba ko zambongo mardi to bi position té biloko se répéter na zo mona ka na mboko na biso pourquoi pas ailleurs biloko ça la maraté yo président que ça la dépassement budgétaire suite à ba voyage parce que au bi voyage mo représente coûter combien tant zo que na suite à 100 personnes
Vous savez combien ça coûte? Est-ce que vous pensez à la baninga msusute? Vous pensez à la baninga puis entreprise? Le bazo kangamai, yon le président de la République aux coupable. Nous sommes des consommateurs, nous allons marcher par rapport à ça. Donc c'est la lundi, mardi, maï kangama. Donc quand régime des autres kangi maï. Beaucoup moins dans la population que ça la pona bino. Bakata bango courant pour mes actes mais maïté l'eau c'est la vie. L'eau c'est la vie. Dépassement budgétaire pour ça en 2019, bon répétant côté. Pour le peuple congolais en tout cas na lingi bino mingi, tous ala toujours na bolingo na mboka parce que Congo za mboka na biso na mboka mi balete. Tous akana souci mboka na biso, bon le baka te que non ma politique est taliban non, politique est talibiso nyoso. Tant on régit des gens bien ko 4 mai semaine prochaine, c'est que na 4 politique et côté na 4. Politique et côté na kati bo luka bo s'intéresse na mboka nini zo leka na mboka toza kaka district na komela ba bierte toza kaka district ko ya ko kota ba église za mabete monga mo pe na sambelaka mais toza l'emporter na babiloko wana te tota ka intérêt ya mboka. Qu'est-ce qui se passe dans notre pays? S'il faut biso to revendiquer ba droit na biso potika ka na coupe ba individu moko bote ba opposant ou ba surtout ya surtout il y a organisme il y a lucha il y a nini surtout citoyen quand il revendique alors que bino majorité à Congo il y a congolais au boko ko pesa tonus to ko sangana biso ensemble pour na ko bunda ensemble bo ko tana musika. En tout cas peuple congolais to joie conscience totalement pour mboka na biso zali sous occupation comme bobo et biango ce que daki sous occupation tembele bitumba ya beni et c'est sila kala lokola bitumba beni ya ko silate c'est que namba continue bina mboka bazali pe complice to ko lingelo ko nata mokete donc senge na biso peuple to joie conscience pour que un jour totalement to ba ko boto na mboka na biso na maboko ya banguna na maboko abo occupant o bali ko tika kongote. Merci Maman Denise. Alors merci na bande kotou au botali biso partout dans le monde. Bo continuer toujours ko sambela pona mboka na biso. République démocratique du Congo nde na lobaka Maman Nto aluta asambela rapona mboka na biso atikara yangote. Alors merci ba bonane na bino nyonso, ba bonane na batutu au botala biso na ma mission TV ba Pablo Sita l'économiste. Maman Anto, Maman Denise yeyo aoze la soso na ya Noël, aoze la loso na ya Noël. Ngape na zoze la soso na ngapo na Noël. Maman Denise, Maman Anto, aluta. Maman Anto, en tout cas, quand on est Martha Lobby, to koki ko beta ba matolo ateme, quand on est Martha Lobby, on sait bien, pour biso ba maman, ba un paiement moité. Ma mission TV, chaîne à référence, merci, Botika Malam. Ma mission TV, le miroir du monde.